Capage TV. Capage TV. Nakamwe na professionnalisme Fally azalaka nango, na détermination mpe koyeba makambo azalaka nango, ke pourquoi akotambola na coffre babijoux. Capage TV. Donc MG30, nga namona eloko ebome moke eza kaka, eza babengaka nini, aa na chance te quoi. Capage TV. Je demanderai à Ania akende nango un peu propre, asala nango ndenge alinga asala wana te. Capage TV. Yo ozofinga bon, ozozwi Nzambe apunir yo, ozwi zemi lobi, oboti bobi, oboti mpena mwana makolo eza te. Sikoyo internet ekufa mpo na yo. Capage TV. Vie moko ayeba oyo azosala na bato mpe baotale, bayebaka nde bazotalela ye na mpena na kokota makambo na ye su te o. Kapashi TV, merci na balandi oyo baza libanda ya mboka, awa partout balandaka biso, tozozwa baappels ebele. En tout cas, considération ezali. Merci na bamboka nyonso, bana Autriche, babisintia na Autriche mpe tolandaka yo, na Australie mpe tolandaka yo, olingi kaka Paris. Donc Paris sikoyo oza signale ngaki baobattre ka record yango sikoyo ndo esalanga bien. Merci. Toza na plateau na biso ya kitoko ya intellectualisme oyo mayele na mayele epesaka mayele, Mbuta Likasu. En tout cas, merci na baoyo nyonso bazolanda biso. Mokubu aza déjà wana, kala mingi te bomona ye. Je signale ke Sokoda, en tout cas, eza na mwa mbeli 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 mbeli. Pourquoi? Parce que na absence ya Verkis Kiamangana, Kiamwangana, Wazola ya Josa alobaki basala réunion. Donc alobaki basala réunion na absence ya président. Donc président Verkis nde akoma na Sokoda yango. Président Verkis asepelaki te, il faut bavanda, basiége, batala nano likambo yango. Alobi eza nini? Eza coup d'état ya poste? Eza nini? Ye ayebi makambo te to ndenge nini makambo ezoleka na cc wana. Nalandaki yango na etando na biso songolo ya mboka, mais eza vraiment mpe information moko oyo ezali vraiment vrai et direct. Bon, yango na ngai naloba yango, bovanda bino boya badoyen. Musique na biso ezosenga unité e esala bien. Vieux Verkis ya Josa, bofanda bolobela, parce que Sokoda yango mpe ti sikoyo on dirait epesaka vraiment vraiment ndenge oyo tokanisaki ekopesamela te. Merci, nazanga moko te, naza na mbuta Likasu. Merci na bango nyonso balandaka biso, bozocommenter, bozoaimer, bozopartager baémission na biso. Lelo toza na mokubwa. En tout cas, naleli bacarré carré na noir noir oyo oke nango kitoko. Boni santé, ça va? Ouais, santé ça va très bien, en tout cas kitoko makasi, nasepeli. Tozalaki no mpe na week-end, donc elekaki très bien epa Vala Lombe Borozima, avocat na biso, azalaka na Paris mais asalaka ne awa. Donc en tout cas, esengo trop ya komona lisusu Cynthia, parce que on est toujours ensemble. Donc bainternaute nyonso tobenganaka famille, napesi bino bambota trop. Ata bomoni bato bazocritiquer Mbuta Likasu na bino, bokipe vraiment te, parce que biso ozala na biso na droiture. Tomoni motu mosusu mpe akozala moni yo kaka boye, asepeli na yo te na place teleme, asepeli no te trop, ole bombama, akomobimisa nango. Donc bongo Mbuta. Ah, mais mabe, donc soki oyokeli motu likunia trop, osepelaka na ye te. Kasi yango tomona yere mona bacommentaire ebimaka mpo moto abombi, donc ekobombama kaka caché te, fo abimisilo kaka. Donc na Bible balobaka moto abimisaka oyo azalaki nango na motema. Ah oui, hein, donc mais nga wana na nanga na ntina nango te, parce que nga nayaka na bamicro na bino ya kosala baconcurrence te, nayaka nanga mpe kosala challenge na motu te. Yo kasi baémission yango tozosala, ozotuna question, nga nazorépondre mpo na gagner nini? Nga na gagnaka nanga na makambo nanga ebele ebele nasalaka. Oyo eza nango kaka toyaka kosangisa bamayele. Bato mosusu bakomisi yango baguerre. Nga nayebi, naza ata kuna te, naza kutu kuna te. Makambo ya baguerre yaka na musique, ezalaka na bino boye chronique, mais nga naza eloko te katikati. Ata guerre yango osala po na vida nanga mpe présent, bato bavida. Donc oyo azomene guerre, amena yango inutile, pardon, azolekisa tane pamba, parce que nga osala nanga guerre mpo gagner neti nini? Eloko moko eza nango te. Ofingafinga ti mo omonaka ozongi na ndako, conscience no ekomolobelo, mais ah, nafingi mpe jango mpo ani? Bon, nafingaki kaka, problème ya nango te. Bon, nga naka kuna te, babengi nga trop. En tout cas, Nga nanga kuna te. Kaki donc olakisanga yango, esalanga bien, obakiselanga yango, esalanga. Surtout ve nanga Jean David kia mbote, mokonzi ya Coca-Cola ya yoka moto alikaso kipe makambo wana, tocomprendre. Danger, en tout cas merci. Merci Mbuta, esengo ezalaka ya komonana na yo boye, mpo aya moko soki omi na bapepo tozwako na pasi. Omwanga na Kigali, Sintia na Lubumbashi, naza koto toprofitaka soki oza na Kini, esalaka biso bien. Bon, namoni Hiro Olympia. Ouais, Hiro Lecoq abeta na Olympia na février. Fally Ipupa, Bercy Arena, février mpe kaka le 28. Gaz Mawete abeta le 26 octobre oyo na Allemagne. Le 25 d'abord, avant le 28, abeta na Belgique, na Bruxelles, pardon, na Universal Club. Et puis le 30 octobre abeta premier plan, donc première partie ya Zénith ya Naza na France, voilà. Et puis des fois obeta le 23 novembre na Luanda, na Sina Africa. Bana Luanda nyonso, des fois azoya. Montana azo accompagner na groupe te? Non, mais Montana aza, jusqu'à présent c'est le vice-président ya, non, c'est le président de Big Star, hein. Depuis. Ouais, donc ata akotaka ne Quartier Latin, mais Big Star ezali nango en action te. Donc akoya mpe de, donc ye alongwaka te quoi. Donc bref, alongwaka na ye te, azaka mwana VDF, donc c'est normal azala, qu'il fasse partie ya makambo wana, donc c'est normal. Et puis abeta le 23 novembre na Ciné Africa na Luanda, et puis le 30 novembre na Uíge, na Ciné Ginásio wana na Uíge kaka na Angola. Donc Jessi Matador mpe akobeta na Cabaret Sauvage, donc na mois de novembre, voilà. Héritier Watanabe. Pano ya Arena. Arena, ok, c'est bien, mais namekaki kovérifier na Arena ya Bercy, ya stade oyo ya 40 000 places, namekaki kovérifier, c'est comme si nao namoni mpenza Kofi na programme te. Mais ndenge atie boye panneau, tout ça, on essaiera d'entrer encore, de vérifier encore, totala soki batie date nini, tout ça, donc on saura tout ça. Yeah. Mais Koloke vie na nga azalaki mpe. Signalé mpe Héritier aobeta vendredi oyo le 11 octobre na Millionnaire Club awa na Kine. Donc voilà. Ngaki ava tocontinue na signale oyo mpe ke chauffeur oyo azalaki asalaki crise wana, Koloke, chauffeur ya Mopao, atikaki biso mpe ya sonam. Aza vraiment vie moko oyo azwaki ntango ovanda, nazwaki vraiment ntango ovanda ne mpo akomaki chauffeur ya Brino Dika, oncle na nga. Et vraiment esalaki nga souci. Nga ntango nano baka chauffeur ya Kofi, nano oyeba teke eza vie Koloke. Donc paka vraiment na circonstance wana ezwi famille latine, okoloba nini? Parce que on dirait Kofi mpa na poto. Ah, en tout cas tocompatir, parce que eza choc, eza eloko moko. Ah, oyebi ke ebele ntango ve na biso Quadra aloba na micro, ntango bakangaki na parquet, ntango azo se défendre que non, bosali boye pourquoi? D'ailleurs mon chauffeur est gravement à l'hôpital, tout ça. Bon, ebele bano mwa neti ve asala maseki, hein. Ebele bano kanisa neti akosa, neti azwa, aloba ne kaka po aloba. Mais ntango mpena ndeko na biso atiki biso, naye kocomprendre mpena ke non, makambo eza un peu sérieux, sérieux mpena, pas un peu sérieux. Donc makambo eza sérieux. Donc ah, Mopao, mes condoléances à la famille, à la grande famille Quartier Latin. Et nayebi ke chauffeur na nga bana osala na Quartier Latin te, mais quand même c'est votre, donc le vôtre, parmi les uns il est le vôtre. Donc tocompatir na Quartier Latin nyonso, na famille biologique mpe ya grand Mopao, parce que eza bakufeli mutu na bango. Donc na famille biologique mpe ya ndeko na biso Koloke, mpe ya son âme. Kofi aza naïf te, Kofi aza mpe zoba te. Nayebi ka kolandela makambo wana ekende bien. Donc source nango nayebi te, nazoka kaka ntango bakangaki ye etu etu etu, mais film wana tu nayebi yango te, nayoki yango te. En tout cas ke lisolo ndenge ezalaki, soki toyokaki ke ah, obie bafilme mpena nde mambo eleka, tokoka koyeba. Soki mpe ezalaki barelate ata mwa histoire yango, tokoka koyeba. Mais bon, eye tocompatir kaka na mabe. Bon, nayebi mpe te napesa conseil nini na nani, mpo likambo yango naoyeba mpenza te eleki ndenge nini. Donc voilà, mais toyebaki kaka bakangaki ve mabe na ndenge moko ya bien te, eke ve. Mwa humilié moke, et puis akendaki mpe na parquet mpe ndenge azalelaki bato mpena basepelaki nango te. Biso tu presque bakangaka bato mpe ndenge wana te, surtout na barang wana. Moto alongola soni ya mboka sur le plan culturel. Donc bakangaki, bakendaki nango mwa likolo trop. Bakonzi na bango bazwa mpe makambo bango mwa au sérieux, bapesa bango mwa bamesure ekosala biso bien, bazwila bango mwa bamesure, parce que soki batiki kaka boye, donc elingi oloba to wana biso sécurisé te, voilà. Mama obima kitoko, Olga Kabelo. Eba mama Kabelo ya kitoko, Olga Kabelo. Partout bozali awa, toande na système ya internet. Tala awa, toa na poto, mboka qualité. Awa mundele kontrolaka Kabela mabe eleka na frontière te, ekitela na aéroport ni Roissy, Charles de Gaulle, ebakokanga ngo te. Yango tolobi Olga Kabelo, Kabelo ya original, ya solo, ya milai, ya bamare bos na talo malamu. Soki olingi kaka na internet, partout ozali, commande kabelo na yo ya Olga Kabelo. Tala numero ekomami wana, benga, batindeli yo, ofuti mbongo na yo to ofuti mbongo na yo, batindeli yo. Kitoko, kabelo ya kitoko, Olga Kabelo oyo esalaka Kardashian, Olga Kabelo oyo Beyoncé atiaka, Olga Kabelo, Shakira, Shakira kaka Olga, Shakira, Shakira, oh. Merci Mbuta, Mbuta de Mbuta, Mbuta na biso. Élégance ya remix nango Koffi Olomide apesi susu occasion na Cindy Le Cœur a remercier Élégance single, ouais. Namoni bapesi yango nkombo Égérie, Égérie. Donc ouais, c'est faisable, esalamaka nango, hein. Donc mikolo mpe so otali mpena bien, tozoka Cindy te, hein. Donc toyoki bana mibali trop, toyoki bafeaturing, toyoki makambo ebele ebele. Cindy mikolo pene ezalaki mpe mwa silence, donc c'était normal. Bafan oyo balingaka Cindy, oyo balandaka Quartier Latin mpo na Cindy, bayoka mpe quand même Cindy, ezalaki très très important. Alors bravo à notre vieux grand Mopao le Quadra na oyo asali mpona artiste na biso, star na biso Cindy. Nzembo eza bien, ayembi yango, areproduire yango très trop bien, clip kitoko, qualité. En tout cas bravo HB, grand frère Innoss'B, ye moto aréalisé clip wana, oyo asala baclip ya Innoss'B. En tout cas félicitations. Oyo mpa beti wana, nde babenga yango na terme musical cover. Cover, donc eza abandeli mais avec acoustique moko un peu réduit, donc guitare kaka, mwa piano moko ezolanda ya skit. Et puis na clip mpe tomoni moto abeti guitare yango, tomoni na nsima kuna. Donc ve na biso Quadra Kora apparaître comme figurant, asali action moko te à part kosimbaka guitare azobeta. Donc Cindy Le Cœur, félicitations. Nayebi ke eloko tokonsome mikolo na ngambo ya Quartier Latin yango wana. Donc bravo à trop. Entre temps tozela légende, nayebi ke na kati ya légende azali. Donc tozela légende, toyoka nini Koffi asalisi Cindy ya makasi oyo biso tokoza tomona ngo lokola mwa surprise. Tozela siko tomona, mais oyo mpena nga na omona ekomarche, parce que ntango kaka baclip ebimi da, naomona bacommentaire ya bien, bato basepeli, bato baréagir bien, donc ça promet eke likolo. Mbuta, ataki artiste, eloko nini okoloba na ka ya MG30, MG30 oyo bato baréclamaka azonga, azonga? Et puis bato mosusu balobaki ezalaki vraiment temps te ke atika mama Tiala mwana, voilà, par rapport à carrière artistique. Mpo na koloba temps te, naza bien placé te. Bato bakoloba makambo ya temps te, peut-être mpo bamoni Mege na carrière solo na ye abrille makasi te, mpo asali succès ya boom te. Yango ekoma ezalaka ndenge wana, soki esimbi te, ah, temps ekokaki te, mpo na nini okendaki mbangu mbangu? Soki esimbi, oyoka boloke bango, sakana nango, ezalaka ndenge wana. Donc mokili eza tantôt oui, tantôt non, de nyonso ezalaka kaka merveille te. Mais nayebi ke Meja aza grand artiste, nayebi ke Meja aza grande chanteuse ya mboka na biso, l'une des pionniers ya kosakana te. So otangi bamambilia Tshala Mwana, automatiquement nkombo ifo elo eza Cindy, Mege 30, batania e Tatiana Cruz. Na ba Jack Love, ba Rebo, ba Claudia Bakisa, bango baye nde nsima ya génération ya baCindy. Donc soki mpe babimaki série moko, me bango baye korene na nsima, bon, tant mieux. Mais toyokaki non, Mege, Cindy oyo baye korelever sous défi oyo. Donc Mege 30, nga namona eloko ebome moke eza kaka, eza babengaka nini, aa na chance te quoi, parce qu'elle fait des bons clips, elle fait de très belles chansons avec des beaux textes, elle fait tout ce que moto akosala professionnellement, mais elle n'a pas la chance. Eza chance ka eza te po arégner. On dirait chance na ya korégner ezalaki pembe na moto. Alors nayebi te, nayebi te. En tout cas, ouais, c'est ça. Mais nga, mpo na nga, Meja ameka na bafeat, Meja ameka na bafeaturing na baartiste connu ya mboka oyo baza na temps. Ameka feat na Héritier, ameka feat na Fabregas, ameka feat na vie na biso Rambo. Kote na kei Nzambe wana, Meja wana, Meja tie wow. Ya moke na nga wapi ako Meje? Non, ameka feat na ba quelques têtes oyo basala fierté mboka. Ekoki bien, banaza baza wana, bahiro, ba Dadju bien. Je sais que c'est un peu difficile, mais Dadju asali na nani, na Gaz Mawete. Donc Meja aza déjà wana, c'est une professionnelle oyo asalaka makambo bien. En tout cas, talaka même fait Papa Wemba mpe ya sonama avatika biso bana travaille déjà na Mege. Donc mpo na nga, Mege atravaille lokola ba Joseline Beroy, tantôt aza na activité na groupe, tantôt aza na banzonzing. Donc voilà, bafeat, hein, donc akumbela carrière solo na mélange kaka, parce que nao namoni bafeat mpe ya makasi mpena ta part Chobo asala na Fally, et puis nzembo asalaka na Ferre na Braza boye. À part wana, elle a fait encore du feat avec. Donc voilà, ameka nanu monde ya bafeat, ekolamusa esu mwa moke. Mais azangi eloko te, elle est au grand complet. Eza kaka chance eza te, yango azorene ye moko te. Ah ouais. Okoloba nini na cas ya mama Tiala Mwana et puis l'affaire de Anya Star? En tout cas, eloko na koloba kaka loko eza point moko ya foyer, loko eza point moko ya foyer, eza mpena trop privé. Je demanderai à Ania akende nango un peu propre, asala nango ndenge alingi asala wana te. Tiala Mwana, motu nyonso ndenge aza boye na mokili azalaka na erreur, azalaka mpe na babien, na babon côté na ye, azalaka mpe na badéfaut. Ye moko mpe Ania aza na badéfaut, aa mpe na bacôté ya bien. Mama Tiala mpe aza humaine, aa na badéfaut, aza mpe na côté ya bien. Baetale problème wana na mesa boye te, ekóma lokola tosoma ngo na wenze, ekweyisa bango mibale. Ezala baoyo baoloba mpona mama Tiala, toyebi ke mama Tiala aza d'accord nango ke baloba yango, baoloba. Osoki mama Tiala asaliki mama apekisi, baoloba te. Alors mama Tiala asalelaki mama apekisa makambo oyo. Yo nde moto okotya propreté na environnement wana, mpo oza mama, oza na expérience ebele. Ani akopusana même pas na expérience na yo. Bo ani apa kozala na bavitesse na android ya expérience, mais nandimi te ke tuta ya mama, mpo mama asali ebele na mokili. Côté d'abord art, ani aza mwana ya mama Tiala, akomeme mpena ngien ngien ngien. Donc akolakisa mpena mwana basalaka boye awa. Mais talaka ndenge Meje azalaki pembe na mama Tiala, tala résultat, tala sikoyo résultat ya Meje ya ye moko ozomona. Donc ani nayebi ke bakobeta musique na mama te, mais bato mpe baotala, baa na misu na matoi. Majorité mpe bakoki ekota mama Tiala, minorité eke ekota ya Ania. Pourquoi? Parce que c'est elle qui est venue vers point point point. Ozomona, soki mpe esalami vice versa, toyebi te. Mais du fait koyebi déjà ke papa oyo na mama oyo xx fois y fois n fois wpx, tremblement de terre virtuel 96 13, kokota yango te. Okokima na mosika, otali ambadi, okimi. Mais soki osiniaki yango, seke ozali na poso affronte. Tokokondane mpe plus te, mpo. Être vivant moko aza deja wana, mwana basoigne yango na ndenge ya kimokolo, ekosepelisa nango mokili te, bazala sur ekoplaire nango bato te. Et surtout soki ebimi mpe na libanda, na bapays africain, na bamiki côté tout bayebi mama Tshala, ekosone mpe bien te aire moko boye. Donc mama lokola aza mama, ye moto aza na makasi mpe pouvoir ya kokata makelele wana existe lisusu te. Bao baotya bacommentaire, bama Tshala mona te, soki honneur na ebebi, bawana bakoskive te, ekoma biso angana kutu te. Donc mare a 2 ans oye moko esala biso bien. Merci Mbuta. Ata oluka ye te, ako 2 ans de loin, ako 2 ans de loin. Et puis vie na biso mpe ako 2 ans po vie aza quand même grand homme na mboka oyo et respectable. Donc ako 2 ans mpe na matière ya makambo wana, salité eza te, parce que mwana aza déjà wana. Soki mwana azalaki te, tokobanda oloba biloba aloba, mais lokola mwana aza, un peu du respect na être vivant oyo aza wana, et puis tobatela mwana wana aza innocent. Donc nakoloba Ania soki aza na bato ayokelaka, nayebi ke nga père mo Ania ayokelaka nga, aza sœur na nga. Ania, mokili oyo totalaka kaka boye te, zolo boye esukeli na zolo te. Tala loin, tala lobi ya mwana wana, on ne sait jamais. Koluka guerre place balukaka te, esa bien te vraiment. Boma yango, boswane yango na sese, papa azali, boswane na papa. Kokotisa mpe na mare trop te na dossier oyo, esa efingisa bino tu, ezala yo Ania, ezala mare. Mare mpe kote na ye aboma moto, parce que efingisa na ye, na couple na ye, na bafanatike na ye nyonso balingaka ye, bamisusu bakodésiste likolo ya makambo oyo. Donc faut basala très attention na dossier oyo. Ngai eloko nakolobaka yango wana. Siko mpo na ngai, likambo ya mwana. Bon, mpo na yo, so ofingama de A à Z, nayebi te so bali babakisa balettre mosusu na alphabet mpo bafinga yo. En tout cas kofinga wana bazofinga yo na oyo nautomona récemment, sans effet moko. Donc au nom de Jésus, nayebi te ya mandefa pembe to ya mandefa noir kaka akufaka na croix. Loba yo moko ndo tyango ka yango yo soki olobi jamais, donc bina file mpena. En tout cas kokipa yango te na niveau mo na, en tout cas donc ye mo oyo afingi, conscience ne mpe kolobela ye, akotala so aza mpe na mwana to aza na mwana te, to azosala projet azala na mwana un jour. Ntango amema mwana na maboko boye, conscience ekozongela ye. Omoni moto mosusu akoloba mpona amema te, jour amema na bacaprice ya mwana, na batracasserie, moréussir okolisi mwana, nde moto akocomprendre ke te, aza responsable. Nafinga mpe trop nanu te, nabatela yo. Ozofinga bongo, soki Nzambe apunir yo, ozwi zemi lobi, oboti bobi, oboti mpe na mwana makolo eza te, sikoyo internet ekufa mpo na yo wana. Soki ekosinzela be adémarre oyo, eza faute ya nani? La vie tourne, la vie c'est ça. So ozokende kaka ofingaka badefois bato, loba kokota wese te, obimisaka solo te, obimisaka bapomme na bapomme. Mais soki pene obimisaka oyo bato tu babimisaka, antuka oza no kaka motu. Donc kofinga wana, mpo na nga, Sinta, nakoloba kokipe te, parce que oza déjà mama, oza responsable. Ndenge ozala responsable, continue kaka na kiresponsable na yo, ekufa mpe te mpo na badistraction wana. De toutes les façons, tovandisaka nene ya kelokelo na kitambo wana, tozalaka biso 3, todébattre na internet, toyebi makambo internet déjà. Pourquoi ozolanda yango? Moninga bakobanda ofinganga banda lelo ti régime aface kosila, bayoka ata na nga te, mpo na si nasila na président, bato basila. Nasalaka, nayaka analyse to baquestion na bino, nayaka mpo na concours te. Nayaka kaka, nalati na nga, naosala makambo na nga na ye, tolobi, nakei voyage, na voyage kote, nakotisaka mbongo, nakotisi, nasali mpiaka, nasali oyo azokanisa nde naza koloba na mikolo, tozosala concurrence na ye. Omoni receveur, soki 207 démarre, atikala oswana, 207 ekendaka, ye moto amelaka mpe bapo alanda ngo. Donc moto wana aza ndenge wana, akipa nanga mama bato te. Merci Mbuta, tozocontinue. Tomoni mpe Werrason 2020 abi azozongisa Stade de Martyr. Eza nango idée bien, mais ah, ya lelo oyo, ya lelo ezitutala bukabuka mokomboro, nayebi te. Me bafana Wera basala effort, bazongela kosoutenir groupe na biso Maison Mère ndenge bana soutenir yango avant. Nayebi te, on dirait bato badésiste ebele. To eza na problème ya communication, to eza na problème nini? Maison Mère eza na baisse, surtout côté population. Eza na mwa baisse. Nayebi te, peut-être v a rattraper ngo kota ba œuvre, parce que Maison Mère, toyebi nga na yo, ntango totala barep ya Maison Mère liboso na lelo, ekomi ndenge nini? Maison Mère, toyebaki soki batie eloko ndenge esalaka engombi na terrain na Maison Mère ya lelo, ekende de pair te, ekende neti Maison Mère ya kala eke boye, Maison Mère ya sika eke boye. Donc Maison Mère oyo ya lelo, on dirait eke nzelaki Ngabwa, Maison Mère ya kala, on dirait ezongi nzela ya Delvaux. En tout cas, vieux na biso de la Forêt, faut asala très attention. Moni koloba na stratégie na bafane bayebisaka ke oza kaka roi, okotikala roi, oza déjà ya kokoka nyonso ekoka. Keba vieux, osala erreur. Bafane oyo ya yo bakoloba no bonsi bakoli. So otali bango bakoli, omona bango bayaka na su trop te. Bango bake cope le temps ke cope alembi, mwa ya rep eza su te. Oyo ya lelo baa bafana bafali na bafere na bapeti na biso bainonce bi banini na babanda cope te, à part bapeti ya kuluna ba babimaka après rep, bake kuluna. Kuluna ngo mpe faut babanda okanga bango, mpo en tout cas ekomi trop. Mais mpo na vieux na biso de la Forêt, eza kaka conseil ya leki na ye. Nayebi ke ya Jonas aolandanga na miniti oyo na mpe bambote. Bakosa vieux te ke 2019 eza 2001 ya soso eleli ye. Attention, autre temps, autre mœurs. Vieux na biso aza toujours na temps, asili te, mais a changé stratégie ya fonctionnement. Eza te ke même stratégie ya kala yango kaka kende nango lelo. Keba, makambo eke mabe. Omonake makambo eke mabe kaka na baœuvre. Oyebi ke vieux abimisa mpena album asuki ezalaki oyo abimisaki, ezalaki nini? Ezalaki non, oyo asuka oyo. Formidable oyo. Non, Formidable nde ezoya. Omoni neti album auta kobimisa précédent album auta obimisa kala mingi te awa, 7 jours de la semaine. Obiki so otali bien na kati ya album wana, il y a deux ou trois titres ka ekangi. Alors Werrason, toyebeli ebongo te, eza album ya musicien te. Attention, toloba te ke o bamusicien batie banzembo na yango esimbi te. Non, eza album ya roi de la Forêt. Donc après Kibwisa Mpimpa, est ce que bocomprendre nanu? Bocomprendre grandeur ya likambo yango. Après Kibwisa Mpimpa, vieux asala Témoignage, réussite totale. Après Témoignage nde 7 jours de la semaine. Alors il faut faire très attention. Baalbum to elekaka wana ezala baalbum na bamusicien batiaka banzembo, et puis yo oyebi ke banzembo to wana okanga yango mpe su te. Tokovanda na koyebi so oyembelanga nzembo ya Tade, na ndimi te koyebi yango. Tokovanda na biyembelanga nzembo eboalo ta ntuka, na ndimi te. Même banzembo so akakola ekangaka su te. Alors faut faire très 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 attention. Vieux na biso de la Forêt, makila na mai eza nanu malgré l'âge, mais autre temps, autre mœurs. Bafanatique faut bacomprendre eloko wana. Il faut travail et se multiplier. Nayebi te na koloba travail ya marque nini, parce que Maison Mère eza na cachet nango, mais visiblement ntango tozotala monde ezokende à l'envers na makambo ya Maison Mère, na place ke bopesaka ve baéloge ya trop, je préfère bo, parce que so mpe na bi bachange CV, rythme ezala su Maison Mère te. So na bi batelemela vieux, eza bonne communication te. Ngai nakoloba jamais na bafane batelemela vieux, po vieux asalaka da musique ne bien. Baartiste oyo baza na ye na kati ya groupe nde siko balamuka, parce que soki otali bien, Wera oyo biso tolingaka, oyo nga na yo tolingaka, Wera puissance, Wera oyo toyebi mpena ke non, hélicoptère malewa, eza Wera wana oyo tovivre lelo te. Bokosana te, nafingi te, naboyi mpe bakofinga nga, naloba vérité oyo tomona na terrain. Donc vieux azopesa énergie, mais oyo tozela pa vieux yango te, bato baosepela nango makasi. La preuve en est, pardon, nana en est, nana koma mopala oyo ya Victoria oyo aloba bafrançais na ye wana. La preuve en est que so tali na terrain. Banzembo ya vie ezobeta eza mingi te. Nicodème amekaki rumba nde bato bakangaki, ekendaki. Héritier mpe ntango alinga olongwa, mais na baalbum oyo, na album elandaki 7 jours de la semaine, e banzembo ebele eaccroché te. Alors faut faire très très attention. Bafana tout ya Wera ya monde entier, faut batindela vie message ke baza na besoin ya makambo mosusu. Bon, makambo mosusu yango nayebi te, fe utaka pa na ye, po ntango asalaki bwisa pipa, nazalaka na ye te na ndako. Donc vie faut arattraper temps, mwa retard ya temps moke ezali. Roga, babeats na ye ezobeta na baboîte, soki bembedebembedembembe, beats na ebeta. Roga mpe il faut rattraper mpe temps. Bon, il faut rattraper mpe, parce que mambo ezosalama lelo. Kilelo oyo Robi na uta mpa Wera, yemba vocal mo azosala na sebe na Wera eza te. Toloba vérité, ocomprendre? Kilelo oyo Fabregas aosala na Maison Mère eza te. Mauta kuna azalaki kaka simple musicien, même pas chef de répétition. De autre temps, autre mœurs. Vie aza na stratégie toujours, aza makile aka moto, mais faut bato bapeti moko bazala pembeni ne basolise autrement. Vie tobeta eloko boye, vie tobeta eloko boye, vie tokenda. Et puis vie faut Maison Mère, faut batika bato loko ba upa bayaka pembeni na vie, po vie asadaptaka na tout. Lokola Papa Wemba, okomeme na bana 17 ans, vie aza omemi na bapère ya 52 ans, vie azali. Alors bakomisa vie te ke makambo azoloba na TV ezalaka sans effet wana. En tout cas, bafan na Maison Mère bango basouffrir moralement et puis intérieurement. To wana mposa vie na biso ti azo annonce stade wana, faut ayeba nanu na terrain il se comporte comment. Mo ntango vie abeta bamartyrs trop, vie azalaki toujours présent. Bino bobimisi mpena boye aiwera sonenge yo iko yo kala italaki mamu wera nsone na yo mozo na mo. Après kaka koyoka nzembo, yo moko ketelema libanda stade, ozela jour na ticket. Makasi. Okambwana martyr na suka abetaka alakelele eninga eninga na kaka pour vous dire que moyo bino botela gbangba na bambwa na kati ya baclip bani. Otali clip 36 mm, sele yo kuna bwaka koto bato loketo aswe na bacar na parking. Otala boye Wera, tala suki babenda. Donc wana oloba kutu tota oliaka chewing-gum na yo moko. Ntango oyoka mama e mama, oketelema na stade, ozozela. Mais lelo tokezela vie na biso de la forêt na DJ, oh, DJ, non, je crois pas, je crois pas. Tokezela vie na stade kaka na zenga luketu, non, je crois pas. Formidable ebima nanu, toyoka Jamaïque aye na biloko nini, toyoka baRonaldinho, toyoka baNicodème lelo, toyoka bato ebele. Nicodème sosi toyoka yoka aza akoma jambiaka, mais toyoka comme c'est permettre biso posa ya kokende stade ezala. Même biso bakulutu tokokende, po ntango succès ezalaka tokokende pepepepepepepe. Soki atie stade bien ka kosala mopanzi moko, me ngai na kozala oh, bongo inosa otonzi entre nous. Yokasi ozolanda ba e wana esuka na bar na stade kuna, kofo tinda na babisi eke eloko ta bato. Mais bawera mpena bato bayaka sans que atinda bisi à l'époque, oui, mais nano atindi su te. Donc Papa Chéri na Wera baza bamonument oyo babeta stade oyo lokwa dada. Et puis toyei kolanda mpe na Kofi oyo ayaki après. Mais c'est pas le moment de stade encore. Vieux marketing, équipe ekosa ye nanu te. Avant vieux aloba martyr et puis asala tour intercommunal aokana wana, faut vieux azongela biso nano ata 5 titre mo ereniaka 10 titre ke Wera atieka micro, baoloba na eloko te kuna, baoboma nzoto na koyemba biloko ya sika. Bato bakosa vie te. Vie aza toujours dangereux, mais matière ekomi neti na compagnie babloke mwa moke, farino basalelaka matière ya Wera, on dirait ekangami mwa quelque part. Il faut matière nanu, après tokotala bastade wana. Mais il est dans les bons, parce que asa abetango trop koleka presque tout le monde na Congo. Donc namoni eloko vert oprouve su te, akokebeta nde kaka répétition na Martyr. Mais mpo akebeta mpe rep yango na Martyr, faut atinda biso toya. Ah mais oui, eloko faut etinda motu ye mo motema elamuki mpe nabuna akelaka Martyr awera po lelo ya makambo mosusu nakoso te. Vie moko mpe ayebi na ye, eza baginkoi nde baza, eza baya Jonas Mbese, bayebi makambo mbuta aloba. Bafana Maison Mère mpe bayebi ke mbuta akosa te. Donc biso tu toprie ke Formidable ata 10 titre ekanga nanu elengi wana emema biso sikoyo na Martyr. Soki eza kaka ke sans eloko na marché, kaka boye kaka ve na biso Wera, keba, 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 mikolo to ezalaka dimanche te, keba, keba, baforce ya nature te. Ntango anosala yango liboso, iforce pas. E nalingi mpe te Wera mpe aforce mbala oyo, non, feke kaka wawa wa ekei. Vraiment. Merci Werrason, tobeteli EPC te na sur na ozwa ye mpo biso toza nga vraiment naza moto ya nous le Congo ya makasi, donc kala mingi te. Nga mpe nazalaka kuna, me bapianga carte te. Ozwa Papi Mvula, omoni membre mosusu alingi akɔta na nous le Congo semaine. En tout cas, basemaine mosusu tomona bomona na kosala vraiment mosala. Tozocontinue. Fally Ipupa auti kozala victime na hotel, alalaki, bayibi ye babijou, bayibi mbongo ye na concert, mais kote oyo babuki, en tout cas bayibi biloko nyonso. Mbuta Likasu, c'est dommage, ye moto aboya, akoma koboya déjà bakita kita mwa baprovince, mais na échauffé, hein? Natuni ye, nauti kotuna ngai, na apprenaki et puis natuni ye, babi oui, abi oui, eza vrai. En tout cas auti kozala victime. Okoloba nini avant tokɔta dossier yango? Opesi nanu mpe namoni baprogramme mosusu oza nango ebele. Napesa na bambote mpasa padu mpeti moto na Nzambe oyo ya biso moko. Napesi oyo bambota trop, Jean David Kiambote, mokonzi akoka kola vie nanga, millionnaire Jean David Kiambote, napesi oyo bambota trop. Clarisse Tanga Moyembi, mama Fofat, bambota trop ndenge oza na Paris wana, kala te nayebi koza kote oyo ya José Mulumba, le Bogard de Birmingham. Nayebi ke événement makasi eza le 18 octobre oyo tozela yango, mariage mpena 2 jours, biso tofete awa, bino bofete na Birmingham. Pesa mama Barsa bambota trop, mama Beni Barsa, Jacques Kulumba na Royal, bato to bayaka Royal bayebi, napesi yo bambota trop. Pito Luka le millionnaire en direct des États-Unis, semaine prochaine déjà na Kampala. Yvette Bangina na Allemagne, Cécile Ngengele na mikili kaka nde na ndenge kaka ezalaka ya Lucien Chamos, mon vieux na kati ya hôtel Résidence d'Acacia na Braza, na salue, napesi yo bambota trop. Président Dide Njungu Kachala en direct de Kolwezi. Et pour finir, ya Jonas Mbese, grand frère ya bato, napesi ye bambota trop, voilà. Jonas Mbese. Wana grand frère awera ya liboso, emoni teke nde nalobi boye, ya Jonas acomprendre. Et puis PDG Robert Mukoka 277 sur Force na Kasavubu, ye aza na bahotel, baboite, banini, bado so omoni kaka 277, donc epa PDG Robert Mukoka, napesi bambota trop vraiment. Mbuta, tozocontinue histoire ya Fally ekomeli na matoi, esali bien te. Pasi makasi, mais nakamwe na professionnalisme Fally azalaka nango, na détermination mpe koyeba makambo azalaka nango, ke pourquoi akotambola na kofa babijou. Nakamwe kaka parce que nga nayebi ke Fally azalaka très prudent. Nayebi te pourquoi, peut-être azalaki na vol ya Poto à partir ya kuna, je ne sais pas, mais na Kisangani vol pa Poto eza te. En tout cas, je ne sais pas pourquoi erreur wana esalami. Eza mpona baprovince te. Fally a été dans des provinces et bien sécurisé. Oyebi ke Fally abeta na Beni, Fally abeta na Benia, na Beni oyo bamusicien mingi bakendaka te, abeta na bamatadi, abeta baplace ebele. Eza nango kaka erreur esalami. Mboka yango mpe Kisangani mikolo oyo ekomi na mwa mipepe mwa malamu te. Héritier akendaka wana kala mingi te, je crois 2 ans passé ou une année, non, 2 ans. Namona mpe bakoneta baproblème na moto amema bango kaka na Kisangani wana. Ekoma héritier moko anofutaka bambongo banini banini. Mama Mbili ya Bele, mboka oyo elapisa ye mokili lokola Kisangani eza te. Mais kote baloba nde kaka na sida te boye, bazoyebisa ye mena boye oza na sida, balobaki yango boye oza na sida Kisangani. Mare azalaka na kanda ya Kisangani ya kosakana kutu te. Donc mare aye kozonga kaka Kisangani période ya docteur Jeff Njadi Leteta, ozomona. Donc mwa baproblème, bamwa bamakambo esalami mingi na Kisangani wana, ezolapisa mpe baartiste d'autre part. Alors c'est ngai nalekaka wana, bayiba na bango te, bakoyiba kutu nini? Mpo nga ntina okende concert, namemi na saki na makambo tu, boye koyiba, boyibi badraps hotel oyo bokutaki wana. Nga bayiba rien, nga namema tout. Concert evide, nazongi tout. Lobi nango nakei tout, oyo lobi nango nazongi tout. Nga nayeba oyibanga nini? Montre na liboko, coffre naza nango, namema te. Donc aire moko mpe bagarde du corps mpe neti ya ba maison de production ebetsaki ye mosala na bango nini. Bon, d'autre part epesi mpe bato mayele siko bachambre ya baleader babando garde yango, parce que ti sikoyo toyebi nani mpena te asali likambo wana. Donc ça fait mal, très mal. Alors mais nga nalobaka na Fally: réconforte toi, oza mwana mobali, otravaillaka de toutes les façons. Mpe mbongo bayibi yo, niveau toyokeli, ozwakazwaka no yango. Donc so ezalaki neti nga nde, so ezalaki neti nga nde bolongai, botuna nga naza na maladi nini. En tout cas mpo wana nayebi ke perte akosakana te. Mais Fally déjà aza na bambongo na ye, donc courage kaka. Makambo akoyiba eza baaccident, donc on peut que le réconforter. Fally, kolanda bilobaloba ya bato te, olukaka lare na yo, obetaka na yo, continuer na détermination. C'est pas ça qui va t'arrêter, quoi, c'est pas ça qui va arrêter ta vie. So okende na coffret, donc seke bacoffret mosusu eza na palais. Mpo nga soki mobimba na ngai yango wana, Cynthia, ata na kitambo na kobima nango te, evangaka na ndako. Mokolo na koteka, na bandi koteka. Bon, en fait moto na moto na ndenge navivaka. Bon, mais est-il que Mpe ndeti baconcert, bon, kolata et tout. Ah, ochange combien de, ah, ya ya, ah, ochange combien de chaînettes na concert? Tika te. Normalement il n'a pas mal fait, parce que peut-être il le fait peut-être à tout moment. Mais nga na kamwe bamonta lokwa ba 14 000 $ wana. Bon, c'est normal, eh, bango bazwaka na bango, eh. Bon, mais eza mpe bien te na ndenge déjà na niveau akoma Fally grand prêtre, faut mpena donc bambongo na bacarte, carte électronique, c'est tout. Matolo nde eleki bato trop. Peut-être yango atambolaka na baespèce mpona kolibérer bato, mais ezalaka mpe bien te kotambolaka na baespèce ebele bongo. Mais esi eye, eza accident. Mon frère Fally, moi je suis de ton côté. Donc vraiment toujours réconforter yo, bien que tu en as beaucoup, mais au père de paix eza perte ya mwa ebele. Donc on n'encourage pas. En tout cas justice esa makambo nango, parce que la police venait confirmer, la police est confirmée, venait informer que Fally vient d'être volé. Donc eza bien te, il vient d'être volé. Donc eya malamu te. En tout cas Kisangani, botelemela mpe bato yango, parce que image nde ya coin na bino ndenge mobeba. En tout cas Tchopo, faut faire très attention, franchement. Borisquer boye, babengiseli bino mutu mpe aya kosepelisa bino, aboyine mpe koya, aobanga baya koyibe mobimba. Po bayibi coffret, bayibi, bazobanga ya mbala omonaka baye koyiba ndenge bakie nanga en otage. Donc c'est pas bien, on n'encourage pas. Merci Mbuta, tokomi na biso na suka. Mot gentil na bango balandi biso, okoloba nini? Et puis po toclore émission na biso ya lelo. Mot gentil nakoloba, naopesaka courage na bato nyonso oyo baza nominé na Afrima, donc African Music Magazine Award 2019. Eza na Texas, na Dallas, dans l'état de Texas. Wana ya ville ya cowboy, bacowboy toyebeli bango na Texas. Et puis ville ya chef d'état ya kala États-Unis, George Bush. Donc bacongolais mpe baza nominé. Bato lokwa bagaz Mawete aza nominé na newcomer. Donc newcomer ya lokwa nouveau venu na makambo ya musique. Donc aza nominé vie na biso ya Wilo Longomba na BM Garçon ya Londres wana, baza nominé mpo na nzembo na bango. Baza nominé na catégorie best collaboration ya nzembo, donc meilleure collaboration na nzembo na bango bauti obeta wana, Rosalinda. Dadju mpe aza nominé, catégorie na ye na moniteur na kotanga yango après. Fally Ipupa aza nominé na sept catégories. Catégorie ya liboso, meilleur artiste Afrique centrale. Catégorie ya mibale, meilleur artiste Afrique francophone. Troisième catégorie, artiste de l'année 2019. Quatrième catégorie, best live act, donc eza lokwa meilleure performance live. Aza mpe nominé na wana, aza su nominé na écoutez, pardon, s'il te plaît, aza su nominé na meilleure collaboration avec Diamond na Inama, et puis aza su nominé na meilleure chanson de l'année, Inama, donc basali na Diamond. Et puis ya suka, aza nominé na meilleure vidéo de l'année, oyo mpe Inama, oyo basalinga na Diamond. Donc so bamoni Innoss'B te na Afrima awa, parce que yaye ebimi kala te, ekomi déjà eleki da semestre. Donc oyo eza babiloko ezalaka avant semestre, donc bajanvier, février, tout ça. Donc voilà quoi. Donc mais boye bango, il faut bovote mpena bacongolais, il faut tovote baartiste congolais. Bon, les gens peuvent toujours aller sur le site de afrima.com, afrima.com, donc afrimma.com, mpona kovote, parce que na bacatégorie mosusu, baDavido mpe baza, baWizkid baza, bayana Kamora, baDadju. Donc faut komatisa lokumu ya bagaz ya bato ebele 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 baza na banomine na kati wana. Donc esala biso bien wana, Afrima. Donc c'est ça quoi. Eza na novembre, na eza, je crois, attends, natala date, natala date, excusez-moi, moi je vérifie toujours date. Batie te, je crois batie te, mais ekozalaka na banovembre, soki novembre te, décembre carré tozali. Talikaso Boketshu akati drapeau ya mboka, elobami mpe bien te. Tokosala na biso, tolobeli, me kokata drapeau ya mboka vina. En tout cas naa na vie te, mamu nango ya politike, bayebaka nde basilisila yango. Ngam na naa na vie te. Vie moko ayeba oyo azosala na bato mpe bazotala, bayebaka nde bazotalela ye. Na mpena na kokota makambo na ye su te. O bavie na biso baBoketshu, kokata deja drapeau eza kokati mboka, tofingi mboka. Drapeau eza mboka te, eza personnel te, eza personne te, eza la personne te, eza état. Donc okati signe moko ya état ya bino, ya yo moko congolais. Donc ayebaka makambo asala, nga na kokota nanga makambo wana te, pardon mbadi. Mutata komi na suka, oloba nini? En tout cas napesi kaka bato tu mbote, tozala kaka bomoko. Héritier Watanabe, félicitation na oyo tozosala. Fally Ipupa, on est derrière toi. Biloko ebungi eza nango mokili, je crois pas que eza mbala liboso bayiba yo. Nayebi ke bayibako mpe kaka, mais bon, en fait tocompatir, on est ensemble. Koffi Olomide, courage, eza matanga eye, eza cas ya deuil, on est ensemble avec vous le vieux. Et bonne chance na Cindy na cover oyo bauti osalela ye. En tout cas elle a très bien chanté, tozelaka résultat. Donc baInnoss'B, bonne chance na badate, baGaz Mawete, bonne chance. Fabregas, le clip de Fusible de Simeon Musindondo, 6 jours moins. Donc je crois kala mingi te bavivre clip yango, je crois dans 6 jours. Et puis Merveille Yamado azokende concours monene na Abidjan, faut tosoutenir, eza na décembre. Aza nominé, so agagné prix wana, azwa 100 000 $, de 50 millions. Donc totika te. Fabregas, tozela opublie ndenge Afrima bapublie oyo bacatégorie banini, totala mpe Merveille aza catégorie mona banani, esala biso mwa bien. En tout cas merci à trop. Ouais, merci. Pour Wera, napesi bachance à trop na Ida azwi na album Formidable, mais on prie d'abord que Formidable ebima, esala nzela ya bien, comme ça barépétition intercommunale wana esalama. So alingi asala yango avant Formidable, bon, tant mieux. C'est Igwe le roi de la forêt, hein. Nga nakopesa na nga avis na nga, mais le vieux reste le vieux, hein. Voilà. Merci na Jonas Mbese. Biso toza bato ya Awilo le Congo, pardon, bato ya Anu le Congo. Awilo le Congo, Awilo le Ngomba le Congo. Awilo Longomba de Congo, Awilo Longomba, voilà. Tosisa na elo mwa mpe mwa visibilité au ya vie Awilo, parce que ye vraiment soutenaka émission onga nalobaki na mpe na mutu na ye nde Fally azalaka na manager na ye, nga mpe donc naobukutaka baanglais kala. Yo mpena okokaki management ya Awilo na Congo? Oui, nakokango. Okokango mpena po management esengaka carnet d'adresse. Ah. Moke moke ti. Moke moke epa Awilo, epa Ibrator te. Matali yo natelemi na kei. Merci en tout cas, Mbuta Likasu, nakokango kaka moke moke déjà. Ça va na Kapash TV. Merci na oyo balandaka biso. Merci na Igwe de la Forêt na sûr que tozwa ye mpe interview na Kapash TV Magali Kade na Congo Web aoleka mpe pasi tia Kapash. Merci Maître Ninja, Maître Ninja, Maître Ninja. Nga vraiment donc estime ebele. Talaka Maître Ninja tamoni nga na nsima lekisaka nga liboso na ba concert cadrage esalaka vraiment bien. Merci na bango bazo s'abonner, bazo aimer, bazo partager ba émission na biso. Merci na Joe Mystique Muteba na réalisation. Joe Mystique Muteba maboko ya bénédiction ndeti Jordan Kambala. En tout cas mpona ngai ezosala nga vraiment plaisir. Mbuta Likaso atiaka biso vraiment poids plaisir à trop. Merci na Kija Bron ya Jackie Kapashi. Kija Bron bana Académie des Beaux-Arts babungisaki mpe mpaka moko bazolela. Mes condoléances na bato nyonso batanga série moko na Jackie Kapashi. En tout cas tozolela na bino. Merci à ma maman chérie Martine Matondo. Merci na baoyo nyonso basoutenaka nga de loin, de près. En tout cas on est ensemble. Gelor Kapashi, Yves Belobi, Serge Bwanga, Poni Bwanga, bayaka na nga wana bayaya vraiment. Patrick Muzamba le maximum na Belgique kala te tokobeta tour wana. Vie na nga Mbalu Mumba, mère de mère apostaka mpe biso trop. Ursula abaki te bwakaka mère Fatou, mère Tabu Fatou, mère Tabu Fatou. Merci mpo koposte wana déjà ozala baami d'Instagram. Donc c'est que promotion déjà yango Kapashi TV ezovimba. Na pesi mbote na Jibril Mbayo, mpaka na nga depuis Kina. Jibril Mbayo soda esala biso vraiment bien. Bampaka bazokoma, bazokommente, esala biso bien. Mpaka na nga Jibril Mbayo, leki ya Tabu Fatu, top de top, top modèle, ezosala biso vraiment bien. So basere baotya biso ka bampaka mpe bazosoutenir kitoko nango mpe elengi nango mpe yango wana. Merci na baoyo nyonso basoutenaka nga na Paris, surtout na Autriche, na Allemagne, partout boza de cœur na biso. Biso tozosepela na bino. Toyakaka na mbuta likasu mpona baanalyse na biso ya kitoko tosalaka mpe topesa na baide. Bokommente na se ya commentaire, boaime, bosabonne surtout, bozanga te na kobenga biso. Basuggestion na bino biso ezosala biso kaka plaisir. La grande famille Kapashi oyo esoutenaka biso na micro, na kozanga micro, en tout cas biso toza kaka na bino elongo. Merci, bozala bien. Pierron na prise de vie, en tout cas merci. Merci na assistance ya Martinez Tondo. Merci na bango nyonso bazotala biso. Biso tozosepela. Page officielle ya Cynthia Kapashi ezali Kapashi TV. Donc soki oke kaka na Facebook, obeti Kapashi TV, Cynthia Kapashi abimi wana. Merci, bosabonne, boaime surtout, bopartage bémission na biso. Bozanga te kokomela biso na se mpo biso toza kaka na bino. Bayibi biloko El Pichichi, El Rey Mago, El Professeur, El Matador, El El Fally Ipupa l'homme elobana na boduka motema ya Edi Badiata. En tout cas moto ayibi mpena biloko wana, soki vraiment vie nanga besenga nde balondo azalaki wana, mais nayebi te soki bolingi obima place wana. Mais eza vraiment kitoko te. Bayibi biloko mais bayibi fiso Fally te. Pardon, nakanisaki neti te lokwa mpaka ya mobimba. Ça va, biloko bo eza yango bon, mbongo eza nango suki ya motu mpona Fally ebotaka botaka. Tosololai na mpaka, mpaka alobi effectivement vraiment bayibaki. En tout cas esali biso bien te. Tolingi bato bakendaka malamu, bazongaka malamu. Toza bana mboka, totika basoni wana, esalaka biso bien te, esala propre te. Heureusement toloba na lingala mpo so ezalaki na français elingi esala mpe bien te. Bobo esaka nini o bino bozalaka boye o nani o mpe bayiba eti o ki mpe bayiba ye na Paris te. Biso toloba nde sikoyo ya Kisangani epesi kitoko te. Fally Ipupa, on est ensemble. Boucle, bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV.